Une bonne femme a ça contre Andy na mobile na ye. Chérie oui ballon et foutité to koye sala pour que mobile soit dans moké à renforcer. Mais au sentir que le mal na ya mikolo zali moi soit sala mosala contre Andy na lingo pesa na mobile soute. Ba mère na biso ba ibaki ko protéger na mobile ko protéger na bana. Mais les lots, ils vont protéger les bananes, ils vont protéger les balitaires. Et puis, Indien, on a ce qu'on a mis protéger. Et puis, sans préservatif, c'est préserver. La réalité, il y a un voyage, il y a un ferme, peut-être ils s'en rappellent dans Marambo. En français, une fois vu, 100 fois fait. Au moins, il y a des bosso, au balaxi, il y a des bosso, au moins, image, azo kangelong. Mais, azo yoka bien, mazo kangelong. Parce que la caméra a filmé qui a un bâtiment qui a Nicolo, a filmé Bangona, couloir Rwanda. Quand on a la bolingo, il y a un secret. Mais on a un 1, 2, 3 sur 3 places. Indien ou Kanyo. C'est que ça tali bien, et ça est logo depuis longtemps. Mais quelque part, on a des coutumes mususu ya sele, to yebi ba coutume na biso ba africain, to za ba bantu. Il y a des coutumes mususu bongo peza abomination na ndako libala. Tango de moi ça libala OK bongo kozo coucher na mibali mususu, ozo kota freinage, ozo kota malédiction na ndako na yo. C'est normal, c'est normal. Quelque part pe na ba voyage le lo ekomi ya bisika ebele et que voyage peza ba réalité na moi ya sele. Non, c'est comme si ça bien, il faut pas continuer. Bien voilà. Attention. Bien monsieur Zali, bien il y a bateau, oui, c'est un bateau kaka bon, ça va. Ici mais ça bien pendant 12 l'équipe pendant, l'équipe maman na bana. Ou bien l'équipe tata na bana. Au moins continuer tina mukele. Bienvenue sur notre nouveau numéro au Bolanda Kabiso de partout. Merci encore pour nous confier un peu de fidélité Nabino Bolanda Kabiso à travers le monde dans différentes chaînes Nabiso. Au Bogozo Abiso, merci na ba émission au Botalaka nenge topé sakabino ba news Nabiso. Voilà Bolanda Biso aussi na Masasi télévision na émission bilobela.com pour na pe Bolanda Biso. Donc émission nous a présentée par votre humble serviteur Segon Kapangalogie, les guerriers de la presse. Merci encore une fois. Parce que vous avez belé à travers le monde, vous avez biso, tous à la pour Nabino, merci. Vraiment, parce que vous avez benga, vous avez réagir, vous avez comment. Le lot, tout ça, l'actualité, il n'y a pas si news, il n'y a pas si Sabino, comportement, il y a des femmes commerçantes, et puis, maman la biso, la femme d'affaires, tu as le lot dans l'émission, analyse à l'élo, parce que dans la vidéo, ils ont circulé dans les réseaux sociaux. La femme commerçante, maman, elle a kaka et elle a ballon ya bilamba on est boyebi et maman la biso wana du fait que elle a ballon boyebi qui est na Kinshasa na Congo et na Kinshasa précisément boyebi ndenge vendeuse na biso ndenge ba kenda ko somba ba biloko ba prix ya ba ballon maintenant na ba indien ba magasin on a mingi ba chinois ba indien ba étranger ne ba tekaka mingi mais par rapport ya ba prix et au romona ba ser na biso nzokande elo nini o biso to retrouver par rapport à la vidéo par rapport à discuter ba prix wana et ba indien to ba étranger on ko profiter na sima wana maman ko ya na mbongo na eta msu balo eza na $250 ya bino na ka na $200 alors étranger wana chinois to indien wana bi bon na $50 wana o etikali en tout cas pour que na pesa yo ballon ndimaka ko bima nanga to bima na biso côté wana il est normal et puis na servir yo. Dans Nzokande, il y a des sœurs, il y a des mamans na biso, au pe baza ba femme mariée, ba saka ba pratique wana, tant que ba kende osomba bilo na ngo ne ba ina ko évoluer ne ba saka ba faire na bango. Nzokande ba ko kende pe a pesi chinois mbongo ko kate, mais chinois wana devoir eza il faut na bimana yo parce que mbongo no ekokite o etika les restes wana eza na coucher na yo. Nde bomoni ba vidéo on ezo circuler na ba réseaux sociaux. Yango to kolobela ba comportement de femme d'affaires mingi ba o ba voyageaka. Toujours que scandale les autres ma mine ba voyage à quel voyage papa yebi ki na ke moi c'est à quel voyage enda ko luka ki na pays d'étranger mais kuna source et siko ya ki na wana nzo anda sala ka pe ba bêtise mususu kuna nzo ande kuna muto yo peut-être ala ki sa terrain wana to ba jeune garçon ba ki na bango ba ki na ba terrain ne baza pe parmi ba o ba sa bango
babuzo ba et puis kuna ta muso za mobali na ye mususu o bakutanaka basala ba rendez-vous na bango ba yebi ke soka ke Dubai ba osala une semaine 2 semaines na 2 semaines wana azape na mobali moko ya kuna oyo et ba vivre na ye o asepesaka ye na ba moment akendaka kuna donc ba vérité tout Isa koyebana bandeko babengaki biso pour que ba informer biso par rapport à ba comportement ba femme d'affaires ou ba voyageur mingi na ba Turquie na ba Dubai ba na mambe bebele. Alors lelo ntokolobela ngo na ya Sele Masasi Kabamba il y a un artiste et comédien et puis un analyste il y a makasi oyo vraiment na embarqué beaucoup plus pour tout sur la naïe tout décortiquer naïe ba sujet ou peut-être ba news auto même na rabino voilà fongola de la caméra na biso il y a Sele Masasi Kabamba bonjour. Bonjour Second. Boni. Ça va. Qui m'est vraiment? Pour nga mo kimia ali. Mais ba msusu kimia mo boulot. Vraiment. Parce que tango moi ça sali ba bêtise makasi et mobali pas mon yango pe il y a des ordres. Voilà. Donc ngai ça va mais ba msusu ça ne va pas. Voilà. Par rapport à la vidéo où ils ont circulé dans les réseaux sociaux, bah Simisatu, na ba sogi na habité sogi ba chinois so ba indien ou toujours mona wana. Indien. Voilà, Misatu pe. Yo mo la gaon. Bah oui. La vidéo totale, je crois bien que tu vas faire mon vidéo, on a tout évité, ce que tu vas balancer les vidéos, mais tout le bilan on a noir, tu vas la sauce qui moyen que ça, ça va permettre de na régie qu'on a tout balancer les binos, la vidéo. Mais par rapport à ça, c'est les, serre na biso, femme d'affaires, vendeuse, gros ça, bêtise à bongo. Pourquoi? Ils ont nini, ninga komi qui t'izati na niveau wana. C'est dit à quoi c'est les massas. C'est dit en piaka. Piaka. Oui. Tant que mon bal a zo mouké, et vous savez moi si abak s'appelle moi mouké. Voilà. Pour ne pas comme un moi équilibre. Équilibre, voilà. C'est quoi mon bal azali torba zobate pour accorder que sa femme a le capé moins moqué parce que tu sais des choses au biso to qui paraté maquillage ya basi to la ndaramote hein que n'a besoin bon moi ça soma maquillage non to la ndaramote moi ça soma par exemple chaînette na kingo donc on moni pas ça ba to la ndate mais bien moi ba vernis au ba dara biso l'air moko temps oui moi c'est pas au débris quelque part mon a somi vernis na ye à ce moi chaînette na kingo moi on a dit to ya tiens donc et ça quoi aider biso ça ko longola biso na moi dépense biso ngana ça mais moi si moi ça donc qu'au début ils ont m'habité. Voilà. Mais comment on a le mal il y a le tango déjà moi si à sangi si on a qui boula et qu'à comment me mango nanda que c'est là la source il y a malédiction wana. Moni au moins que moi si mobile a dit que moi c'est un acquis kolukambon azoya et puis à chérie parce qu'on appelle lila mokwana azupe lila la lié aux mobile azolia inconsciemment azolia ayibika ke moi si muto somba ki me nzoka tamu so makango muto ayaki nango donc c'est l'air wana babomaka foyer échec ya foyer je bandaka bongo voilà la femme tango asangisi na kibula eza lokola mwasi oyo akebi mananganga bilima ya nganga ekotie mote kamemi bilima na ndako. Mais il y a quelque part, moi, si tu as une femme d'affaires, maman a besoin commerçante, je crois bien, et ça, maman est belle, il y a beaucoup là, banana bango, tangisa bana, je crois que c'est une réalité, surtout il y a peuple africain, mingi ba maman, mingi ba boti, tangisa bana, beaucoup là bana, mingi ba tinda pe bana, mikila poto quand on a débrouillé, ninge to yebi, mais to yebi ba discipline o ezaka kala, peut-être ça te auto au monde lelo. Tant que tu dis maman a été kakato femme d'affaires, à ça déjà ba calcul on a ninga arrangé déjà makambo na ye que par rapport à la vidéo automoni tant que tu ba mpiaka muto a été kaka déjà ayebi que bénéfice nanga eza autant et na créaka autant et na sala ka boy fond nanga eza autant mais comment muto alingi a cédé c'est que bazo pesa ye ballon ya bilamba wana ba pesa bango gratuit to eza nini eza na kati wana quelque part non c'est pas papier bango gratuit qui funda wana nde bazote kango d'abord babilamba tombole uta wapi bilamba tombole za babiloko oyo bazali ko ramasser kotika na église bato bazotika na église badon na église église catholique azwi aki akaboli na babola c'est comme ça likanisa yaki ke bon bakanga kango na babalo batindaka na babola na Afrique voilà alors so ba libanais bakateli yango contour bama mosombango
ba détourner likanisi ya bunzambe ba mo somba voilà ya somba ba tiawa et comme peut vente no yaki eloko ezaka ba ninga batika na ba mboka mi pa ya batika kango na ba église pona ba pesa ba bola ba ba jusqu'au komi ba osomba église peut tant moni mutaye ko somba ye pas longoli likanisi ya ki bola mo wana batika pa na yaki same amoni likanisi bien ye aller ye pas côté kango sili à côté kango c'est comme ça mais tango ba mama bandimaki basala commerce ndengolobi bazalaki na budget oyo ya bandelaki ayebi ke epesa et puis une bonne femme asaka compte rendu na mobali na ye chéri oui ballon oyo efutite to koye sala bo pour que mobali soit zana moke a renforcer mais au sentir que le mal na ya mikolo ezali moi soit sala mosala compte rendu na lingo pesa na mobali soute donc mobali ayebate ke azwaki combien mobali ayebate ke ateki combien donc kaka pa ya faille nezali nda yebisi mobali mais soki bénéfice ebimi ebele ayebisa mobali te faute déjà démarrage démarrage ya mabe ba mère na biso bayebaki ko protéger na mobali ko protéger na bana mais lelo bazo protéger bana te ba protéger mibali te et puis indien wana soko tali a mi protéger ta et puis tant salango sans préservatif c'est préservé quelque part ozomona te ba scandale mingo tozomona banda kwa mabala eza faute ya wana to benga infidélité déjà ezali infidélité déjà parce que tant moi ça comme envier ko leka o mobali na zozwa eza déjà infidélité second ngana zwa ka salaire na ngai $100 voilà bon moi na ngai zwa 50 bundana poto ko kako équilibrage ezala pona ndako même kolia même ne fait que fufu ezo magana ndako parce que moi c'est ngata azo teka yali azo nanga on a misomela fufu déjà voilà moi malikayabu moi nini donc bana bazo la renforcer na côté amer ngana luika mbala mo diko tant on a vu maman baksa suso baksa oyo mais moi si tant on a discuter déjà ballon baby si 350 il y a mabuko na 300. Mais contentez-vous de ce que vous avez. Ma ballon il y a 300 yali. Mais pourquoi l'inga a 350? Oh, on a des bilans à 6 il y a bien. Alors, tant que déjà en limi, asala, koufrana, indien, malamoko, les infidélité, c'est l'infidélité. Déjà, l'ibala c'est que faille kala. Quelque part, tout le bango, ba femme, exemple, moi, ba sur, ba vidéo, oyo, ezo la saké. Il y a beaucoup de femmes commerçantes qui pratiquent la réalité, il y a voyage, il y a ferme, peut-être ils s'en rappellent dans Marambo. En français, une fois vu, 100 fois fait. Au moment où on a liboso, au balaxi na liboso, on a image, azo kangelongi. Mais azo yoka bien, mazo kangelongi. Parce que azo kangelongi parce que caméra moto a filmé qui a batama qui na likolo, azo filmé bango na couloir wana. Parce que tant yé moi ça azo kangelongi. Donc azo ka chinois wana indien wana indien na petit pamba. Indien wana petit moko ya muke oyo abimi na ser wana. Donc petit penda ya petit oyo abo coucher na ser wana te. Ma coucher na ser wana et le ce que ser azo ka soni pona nini pour na kaka ballon azo ballon à 350 au lieu de 300 omoni azo ka sonia mais au kangelongi pona nini parce que tango ça longola bilamba et puis l'air indien sili simbala motala zo wala kolata calcium rapide donc ça dit que asalango malgré elle pona nini ko envier ngape nazala na ngape na koma na ko envier asalango malgré ye asalango na consentement na été mais ali mabe déjà ça mabe déjà parce que baninga basali ngape na sala et puis kala na lera ko sala bolingo ezaki le mo ya secret mais oyo bazo sala ngo siko 1 2 3 sur 3 places indien wakangi oyo nebité c'est que so tali bien eza eloko basala rango depuis longtemps parce que ba ko ndima ngo koma ba ko ndima na facilité bongo et puis o izo comme ça biso sans préservatif ya sele masaska bamba lelo voilà makambo o yango tozomona makambo ezokota na ba couple au moins tant so mwana moko botami aza mwana mobali wana te soit ne babimi bongo zeme ko kota soit maladie pe ko ya na nzela wana aboti mwana pembe moni pele ba doute yaka voilà bazaka bana azaka mwana non mais non za mon boulot mais quelque part na ba coutume mususu ya sele to yebi ba coutume na biso ba africain to za ba bantu il y a ba coutume mususu bongo peza abomination na ndako libala
Tant que moi ça libal ok bon ozo coucher na mibali mususu ozo kota freinage ozo kota malédiction na ndako na yo. C'est normal, c'est normal. Et ça n'a juste ce que tu dis les babes c'est côté déjà na ndako au moins na mobali musu balongolé na mosala motif à éviter pourquoi directeur na yini kaka balongolé na mosala. Et ça na musu pe akeka kaboya piqué pe crise a comme paralysé mais au éviter pourquoi comme paralysé pendant nini nzoka moi déjà abanda kala koyoka ba bien moko na libanda bo. Il fait surtout en mangeant le mbongo ya zozowana c'est ça. Mbongo wana ya mabe azoko tangona ndako voilà. Second azana histoire vraie onga na monaka moi si toza azana vie na ngamo ko boye alobi azana zemi zemi via bi moi si na ya azana zemi nzoka zemi wana eza ya mutu moko ya azana Brazzaville d'autant moi ça kendaka ko teka na Brazza aki akoti libala kuna. Donc bazo mobile wana zo pesa mbongo ya rolia très bien akoma ko sala wenza kena kuna lamba bien ti akangisi susukuna ayebise mobile wana naketeka na Kishasa tango ya pa ya vie ti tango zeme komi monene pena kena Brazza tipo a Brazza kangi koto ba komi zela makobotela kuna to zela ba mama ya songi pe bazaka pe na katu batambola kawana akenda Brazza tuna ti na adresse wana wo akuta mwasi zemi awa asa lembi photo ya mbali msu na mir evandi akuta mwasi asotuki mokebo ya mona kaka mobali akoti wana na ndako ya oh papa oh mama na ngauti sasa mama bokilo mama bo ba servireki to mama mera vanda kanga munoko azomona ndinga koloba te ti ba servir ye wana mama ngana kanga kia wapota la ko bota vraiment il faut ko bota liboso donc mama na mwado bezate moi si place azaki sa kufa déjà moi tia kufi na soni bakanya fragrant donc et mama na zonga kia yopsa na sasa ke moi si na yo azana ndako ya libala o tala bakangi kuna tala moi so na tikala na Brazza libela tilelo asonga Kinshasa te. Asonga Kinshasa te. Moni moi ça dinga ko futa douane te. Moi ça dinga ko futa bien mbimba te. C'est ça ma beya basta biso tant to permettre. Moi ça la voyage. Moi ça ok na Brazza bakange na kifunda moko fo futa alingo futa la douane te. Ngana mona na nzela ya beach ya walero wana beach zalaka na mouvement kala. Bazo fina mabele boy ko muto sala contrôle abazo kamu na libele na nenga ko kamu nila azo kamu na mwasi libele est-ce que contrôle ya niveau non ya libo kwa tena kacha kamu na benazo kamu na asimba kota sima beta do yaki pena contrôle mais yaye comme ya beta tu ya beta fini na mwa mga yoki bien fini yoki bien donc tala omoni basta donc soko tiki moi ça voyager et comme voilà en danger mais quelque part tout le monde rappelle mingi pe il y a des hommes mingi au ba permettre rater basta na bango kota ba faire est-ce que quelque part ton rôle ba mibali wana ba sara mabe ou comment na pas non moi je ne condamne pas mobali oyo aboyi moi na aboyi na ye peut-être à voyager à sala boyer à déplacer voilà tala moi si akoki ko boya une fois de la Brazza beaucoup pesa une fois a beaucoup pia deux fois trois fois cinquième fois bakangi tant bakangi ba botoli biloke ke kuna baninga ba ibsaye fali pesa kali sala nini atali baninga ba leki 3 4 mbala fa bona na defse kaka defse a defse yesili donc akomi pe na mwa mutu na bichi kotoyo ana mutu na bichi kote kuna donc akomi ko lega facile aleki facile akei azo na parler yozali donc baso bazo mibano bazo boya basi basa la voyage quelque part ba na raison na bango mais toujours capé beaucoup plus ba maman na biso ba sœur na biso ba kinara mi ba voyage na ba Dubaï ba Turquie ba Chine ba mboka belé kuna place ba kinara kuna ba zape na mibali na bango soit bazana ba petit garçon na ba petit ba jeune garçon na bango ba sepelisa ka bango au moment ba yaka wana ba ebidia ba flat ba hotel ba zalaka kuna ba zalaka loger donc ba benga bango déjà parce que baza parmi pe ba petit oyo misusu ba lakisa bango terrain ou ba kida ko lakisa bango ba chat ndenge zalaka mais ya pe na ba oyo pe ba sepelisa ka bango masolo wana yaki to yokaki yango quelque part comportement bon papa yebi déjà que maman qui n'a pas voyage qui n'a pas faire mais yo quand ils a plus grave dans quand tu on a essayé masasika bamba so papa bengi na appel vidéo à cause moi petit garçon na wana à côté na sambe toi kiti na se
Ya on a fait nazanga moko nezaka vidéo nazanga moko même maman ça ba scandale na voyage. Quelque part il y a c'est na yo mutozo benga pe madame vidéo pe à la sayo place ça c'est que yo posa na nini bien te yo pe oza. Comment tu peux faire confiance muto na voyage au benga na vidéo pour la sayo entourage nyo so ndenge comment au sala na sens nini na kisabatu muso bazali wala kisabango non on se camoufler parce que ser tout temps vendre yemoko ser pardon va nekaka azaka abandi côté kuna isili ya du téléphone nanga moko ba wana ta ba client ici à la kisi yo ko kanga mwasi na voyage o kanga yawo ke yo yibi o kanga ndeni oh parce que ils ont ba petit muso ba médiane ba médiateur médiateur azali ermoko akota pe bi côté na ye ermoko akoti sabi côté kuna pe donc ba médiateur bazali o yazake ser nanga ser amemi ser pa mutu moko boye a présenter ser atiki na zeli pourcentage l'air ser azongi na pourcentage na petit wana yemoko pe susu yemoko susu voilà alors azui pe banga mwana mais azo jouer na médiane non yende zana azo jouer na médiane azui pourcentage azui pe na mama na mama tout yaye azo jouer na médiane bazali c'est-à-dire que voilà. Tout se fait kaka na lokoso ya mwasi kaka na zonga maboko pamba te bamona nga boyete l'air na zonga tukanga pe fona kitata na boro yo na kitarpena c'est ça iloko ezobomisa biso yango wana lokoso mais quelque part mutu akene na voix normale mais vie ba réalité pas ke okuta nango kuna et tini mutu a cédé to koloba nini mais a cédé quoi kana tort akwai kana tort parce que mbongo il y a trois façons ya mbongo muto ya zoka mbongo na voix normale ezaka muke mutoyo akoti na mafia aobeta shekula ezaka tiko taki ya soit adjo ebele mbala moso bakangi ye donc shekula aleki muto voix normale donc bon mafia quoi na ba mafia eleki vola main armée donc et ali on a bien deuxième possibilité ezali wana soit troisième possibilité ali to côté na fétiche na monde occulte monde occulte okoti wana wana ko dope ba mbongo na kinyoka ko sanza nguma zo sanzila yolar ozo zwango to mbongo zo na coussin il y a trois possibilités à prendre à laisser soko yebi déjà za ndenge wana so yo moni que ne voix normale mbongo na ngeza muke kasi contentez-vous de ce que vous avez dit la Bible contentez zala na oya muke wana mais beaucoup plus lelo ba faire mingi comme mélanger. Bah faire mingi azanaye marié azanaye boye mais ils ont mélangé parce que toyoka même biso na Kinshasa à l'époque toyoka ba maman na biso ba papa na biso ba kendanga mingi ba voyage ba nzela mai tango azui mwasi na nzela donc ya masuwa ba kosala na bolingo nzela alambela kaye donc makamunyoso ça il a kaye a sepesa makamunyoso mais so ba komi na suka ba kaboli makamunyoso selon contrat bolingo pe sili quelque part pe na ba voyage lelo ekomi ya bisika ebele et comme voyage vers la réalité dans moi c'est non c'est comme si ça bien il faut pas continuer bien voilà attention bien monsieur Zali bien il y a bateau oui c'est un bateau kaka bon ça va ici mais ça bien pendant deux l'équipe pendant l'équipe maman na bana ou bien l'équipe tata na bana au moins continuer tina mukele voilà au moins comme ka yo so zilaka nakiba bengana nakipa na bateau na biso na tu voyage na bangwana nakina na zona programme nzoka tata wana mtazako na do voilà moi je dirais dans tout ça il y a les kaka conscience ya moto sala ou ozana libala ou ozana libala te mais biloko wana bonga bien moi sans ala na libala te moi c'est ala off libre pour azwana n'importe qui asala makamune c'est mieux voilà. Au lieu de kondima ozala na tata na bana boza tamzo na bana mibale to misato bana ba mike mais obima osala makambu ya ndengo wana sima nango zongela père ngana wana c'est là moi je condamne voilà. Mais quelque part il y a c'est ba maman na biso mususu ba tomba ba victime ya makambo ebele na voyage lelo bandeko ba kozala surpris na makambo na oloba lelo moko ya bandeko moko uta ba voyage na otanga kombo na été po na oya ko bimisa ye na kombo wana na oya ko quand même ko exposer c'est pas bien mais à expliquer nga eloko moko abi second biso kote o libanda tala makambo tokutana ngo ba mama biso bayaka tango oyebi de yake mama ye na fond autant surtout moko wana o ya yesika
ngande muto ifona kena la kisaye ba place ba sombaka ba biloko ba détail ya ba biloko wana. Alors ya ko sala nini? Ezana ba ti moko boy ezana ba biloko moko boy o ezaka pona ko renforcer nzoto pona ba fatigue ba nini. Akoti ndepo ya yebi ke koto yo supermarché za boy koto boy na boy. Alors les gars en question akoki ko sombela ye produit moko boy o maman na so ameli pepe makasi. Et puis mobulu. Et puis si mobulu na niveau moko maman akokanga mutema te azaka na besoin ya ye. Ye a défaillé. Alors ye pe contrat na ye za. En tout cas, pour que au défanga, il faut opesanga autant. Maman peut attali que non. Na minute pour qui souvent les autres travailler déjà. Na minute en tout cas, n'a pas choisi. Il faut kaka na pesa pour na défailler. Quelque part, bande ko na biso ka ba congolais ne ba ko sa ba jewana à l'étranger. O ba idaka ba femme d'affaires o ba kinaka à l'étranger pour que ba aider bango na ba chana bango. Ba ko sa surpris na makambo na lobio. Isaka moko ya baninga na bango ya ayebisanga makambo. Quelque part, tout ba maman wana, est-ce que faute eza ya bango? Parce que ba pesi produit moko boy oyo, ye a imaginer kita centralité. Tant so maman to yebi aza fidèle. Mais à koutani na produit moko boy maman en tout cas, non il faut defa kaka. Ya c'est quelque part ba kaya bongo to kolobela ngoni. Azana tor kaka. Ana tor. Yo produit yo ke ko ba sombisi yo. Yo zo melawana to utafuna ya utafuna yo biloko ya utafuna webi yango te biloko ye produit ya komela yo yebi yango te mais kasi ye aza mupaya aza quand même mupaya na mboka wana Coca excusez-moi pour la pub masango to somba ya Coca-Cola oyo ya biso ka ndeza faux je te dis lelo Coca na biso basala ka a ndeza faux Coca nyonso Afrique de l'Ouest au matiti poto soko meliango o meliango clairon kan o mona mi ba mi se bimi e so la bambuma boy ko kasa bambuma ya biso ndeko ma mai na kaka o siriso lina dipa na mikate jamais ma mi se bima yo cocaïne za te pa na biso a o skali ne lege bele eza Coca-Cola yaki cocaïne masangana na monde entier za ndenge moko ya canette nango yali boîte canette yali comme ya Copal yali tango yo ke bisika oyo yebi na yo makambongo bien te izalaka Coca yaka ndenge moko soko yo sombi kaka Coca na anglais Coca na français sombi kaka Coca ka yeba kaka ye on a ko na te moko boy peut-être ya melaka mingi te ya melaka mingi café ya melaka lo mo ya bongo te wana ndenge et pour que ça peut tu wana ndenge ngana ndinga te bona nga ayebi ke ya produit mo pesa makasi pour que na la fatigué boy na voyage avion makambe bele second lokola ye mama ya luki ye moko aluki opona longo la pongi ye moko ndo ana posa mobulu pecho ya pecho na kote na kati ya je tango toke poto na 1981 toke na Allemagne batoni biso ba plan ya rolia chicken to batoni chicken za soso mais comme na ibagi na chicken te les rato na chicken mundele biso mona non baninga biso batika c'est ça les gars voilà et voilà que ça soso voilà soso comment c'est soso voilà c'est un soso na yo lia soso pour éviter des problèmes tozana frites et frites au basalaka awa et là ndeko nabiso moi Joro je salue mon vieux akufa vieux wana en Allemagne avant na ndako mosusu bazo tourner biloko ba kombo ya yebite aponyang par sentiment oyo na musapi kaka l'air kaka bavana na mesa biloko ngo bololo na munoko webike l'air atie kaka mama ayibika muninga laki na mama na kufi awa bololo na ko komela te mundela tini esna on a qui alma ba auto na esna donc c'est bon yo ya pas tika na munoko telemi soye tondi na munoko mundele pa to tale kaka ye mundela to tafuna zo de ba matiti yango webike amela ya riboso et baby sina gorge ya meli bolo biloko bolo siko deuxième fois meki siko atie webike mundele la tali kuna ya tele boko abimda na liboko atie koto akati kaka azwika frite ali akati jambo aka do matiti mwacha so mundela be ala kise so
est no kaka donc webi ke acha deuxième fois lera chaki matiti wana na monoko bololo wana akutani ta ko to ko tola abimi na wa ya diboko akena toilette ambwaki yango nyonso donc eza pona ozondi mabiloko par sentiment to si to yebi na biso ke so so alelaka esili ndima soso pour éviter des problèmes. Voilà. Il y a soso lingi soso te. Tout ça on viande bazo kata ba boudin. Il y a boudin esili tango moto au voyager na moto ya zo ba langi ya mboka wana. Yozo yoka ngote ozo loba ngote. Mais il y a une facilité à accompagner pour y aller langue ya mboka wana. À accompagner yo. Mais il y a une facilité à rouler yo. Yeba ki akope ko rouler yo. Et puis ngana za na moko so na ina kanda benata ipe kombo na ye amelanga mbongo ya groupe électrogène amelanga pe groupe baza na Chine au salpe ba aventure na ndako wana afutaka 1500 mais asengaka 500 na mutu oh ya 500 ya ibeja watu mais ya futa ndako wana 1500 par mois asalaka nga basi ba isinga acteur na yo asalaka je sais ça mais eza musala na ye wa okende pa na Chine asalaka ngo bato donc tango déjà yo ozoka langue wana te na mboka wana yibaki a rouler yo facile. Voilà. Siko foda na kenge na makamno olia. Et kenge na makamno olala. Jamais Petro azosa la médiane, asala fopo e pa na kangi ndako na lalawa. Na mwasi ya bato akosa bakangi ndako ya lalawa. Ozomona boule na ye. Donc c'est ezali faute ya mwasi ye moko. Infidélité zokota mingi surtout mingi na makambo tolobi ba femme d'affaires et puis comportement ya ba femme d'affaires ebele za changer. Surtout sur moi ça côté na ba faire la maîtrise des vies et makambo okuta nango ba réalité ou okuta nango na libala makambo nyonso échanger makambo ekomi ko beba mobala reprocher ote mingi pe ba couple mingi kufa à travers moi ça côté na ba faire mais ba faire wana et créer des ordres et créer ba dispute makambo ebele oyo en tout cas libala ekomi à danger jusqu'à ce que libala ekufi on a makambo nyonso tozolobela oyo ba mama na biso ba sunga biso ba mama na biso ba bokola biso na ba faire mais lelo affaire et baby yo lelo likanisi na oza nini to toli ezali nini ya kopesa na ba mama oyo basalaka ba mimbongo d'abord nazozo raison na kena nazo balaka na conscience conscience d'abord ya moto e jouer moto ayeba na utaki wapi tozo kende wapi voilà mwasi nanga nazani na ndako tozana bana quel est le projet tozana pona bana na biso quel est le projet tozana pona mikolego ya pona biso il faut dialogue ezalaka na ndako mwasi tango andimia sala voyage toi sala déplacement to ko débrouiller ezaka na accord na mobali na ye mais tango mwasi akei changement de mentalité et yaka o ya kutani nango na nzela donc ba réalité kutani nango na terrain la réalité kutani nango na terrain et pe sa mobulu nde na oto bano na braza na beach au ba ukanga eko toyo ba ukange kote kuna deux fois ba sa chéri moko awa na beach aba sa aussi na braza ba sa sumoko ko azwa alors soki déjà ça ba kisia aba si bon kota zo ke na zando oteka on ezande nini c'est plus pur encore donc tango maman azui makanisi ya baninga ndenge ya azui ce n'est pas toutes les femmes ce n'est pas toutes oza ko généraliser kaka pona conseil mais c'est pas toutes les femmes tokoloba tango déjà ye akutani na baninga oyo balobi na ke awe faut sala boy pona boy faut sala ce qui a moni ça ne va pas et n'a qu'à laisser voilà mais ce qui a tiquité alors bien toi enfoncer kaka ngape fona za jeep amena jeep wana tanga ozo azo déjà andima o baninga balobeli second toi tu penses que dans musala ya théâtre tokuta na batu ba 5 biso ba cheso ba proposition de je ne pense pas dans beaucoup de lango je crois bien o ba yeke masasi okoza la boité simba boye okoza la boité en tout cas il faut ya boye mère mo ba ko to comme je ne veux pas, je me connais. Na boy nanga na ozwa nzela wana te na boy nanga. Je préfère na zo wewa na zo taxi bis nanga na zo moto nanga et si nanga na boy nanga contentez-vous de ce que vous avez. Voilà. Mais au bazar peut-être accepter bakei. Ndé bazo céder mingi mingi. Mais actuellement il y a cédé masasika bambato comme on dit dans cette émission. Il y a un langage mo ilobama a un langage chinois et que lelo oyo moi ça m'a yélé moi ça m'a yélé ay banane ni ngocha kimia nda kuna ye voilà biblique pe za bongo
La femme sage, une femme sage bâtit sa maison. Les lots au babi na Congo, basinde bakoma roboko la mibali soit. Basinde bakoma ko simba ndako. Parce que tu as vu que les lots misala ngo na Congo beaucoup plus za kapenda te, basi on ne bateka ko ba debriaka. Les lots ne bakoma ko simba bandako. Et par rapport à ça, d'abord pour encourager ma maman et puis pour longola ma maman au bazoya na mombongo na kokota ba bêtise. Par rapport à tu as vu les lots, ma maman ne basimbi ndako. Pour misala les atemingi pas papa. Quelque part on a idée voilà. Ba maman basimbi ndako nyonso te hein. Majorité à ma maman. Non, kocha majorité le ba papa mingi misala si là, bas débrouiller à l'issue té ta mususu ba maman ne ba koma koteka na bango wana. Il y a des mamans au bazo sunga ndako bazo soutenir maman. Ba lesa bandako, ba papa nyonso pété o misala ici là té. Muto robeta chiffre exact azati zaka nzambe muto robeta chiffre exact. Il y a des parents bisotoza ngamos na ngakenda azana ndako alesa bana ba miradi fontare la ba. Et sili donc bosiko ndeni na kondi make atata nyonso misale sila te. Ba tata to na RTNC misale ba ebele bele ba travailler do balesa ngona ba maman. Non. Et lo ba kaka il y a des maisons où ba maman ba lesaka, il y a des maisons ba papa ba lesaka parce que vous voyez tant maman zo débrouiller et ça m'a bête tout le ça m'a bêté mais tant maman conscience et zubourouye asanisa ngona kindumba c'est là où vient et quoi m'a bête mais côté ka ça m'a bêté c'est-à-dire que la moi ça qui travaille na bureau à quel na bureau à travailler ou bien à quel pesa cours après ces cours à zongi na yesi la zongi ndako donc la vie continue mais tout ça on a m'a bête kaka l'air bazo bakisa maman akei ko sala Wenze nae ake uteka biloko mais abakisi kindumba likolo c'est là où vient le mal. C'est alors pour nanga na obake mieux vaut atika neko teka. Mieux vaut abomane libala. Soki alingi azala na continuité malamu na mosala na yewana aboma libala pour mobali ya bato aboma ete a protéger mobali ya bato. A protéger ses enfants aussi parce que azana mobali na bana wana. Donc moi je crois que moi soit monique nga na kosala kindumba na bakisa mombongo na ngai comme belé comme ça nango likanisi na ye comme a décision na ye mais je préfère te dire que ndeko nanga tika mobali wana boya ye kasi boyo boya ye pour tika la libre alors soki sko ye moko bani ko landa yo et ka yebi ke osala kano kindumba bongo ya nde multiplier mbongo et que ye moko bando landa yo ezala libanga ezongela ka ye moko po alandi mais soki alandi yote amoni ke kopone simite avana ni yo vanda alors pour l'aider encore linga ozo bana ke na bana comme ça o aider bien comme ça mobala batako faté parce que batako fana sida batako fana hépatite batako fana cancer donc sans savoir ba zuango wapi uti wa voilà penser kaka oza caps ndenge oza bazwe soke madame abimakana chef wana mana chef wana bana douanier wana bana douane donc mingi basala ba crise par rapport à bilo moya bongo voilà famille oyebate voilà et tokomi na suka ya émission na biso na ya seleka masaska bamba un mot de la fait pour bato batalio na invité so likanisi so ko bakisa par rapport au ngana tuniote ngana na bakaka auto sololi awake vraiment nazane sengote na sengote ba ser na biso somba bilamba tombola mais beaucoup coucher na ba indien sur place sans préservatif d'abord ça dit comme préservatif que tu après kaka dit comme ya kondima ko coucher na indien pour ba kitisa yo ballon c'est vraiment je condamne l'acte ba petso na bendio na mona nga bango mais kaka bino antaba mama ya ndako la femme a un poids moko boye nzambe asala femme avec 30% de réussite 30 oyo ye moko azana mais mobali ana 0% mais moi c'est ana 30%. Donc moi je crois que allumette boîte d'allumette tige allumette moko so babi moko kaka epela e tumba mboka mobimba mais pour passer la boîte d'allumette on a nzete moko kaka ba osala ba tige d'allumette belé mais moko kaka ezo tumba ndako mama donc mama yo moko kaka na kibula kaka osali obomi toute une génération obomi mobali obomi bana na yo nyonso obomi famille tango kufi d'abord ba olela yo makasi famille ba perdre yo
mobali aolela makasi na père de mwasi bana baolela to père de maman. Mais qu'est-ce que maman fait? Maman ndimi abimana ba petit indien pona asomba ballon na ndenge ya moins cher. Non, tikanoka c'est ça la tamalewa fait autre chose. Donc il y a wana moni mbongo mingi soko sangisi yango e ya ko bambana indien wana pe place a wuti oyebite tamzupe ana biloko na nzoto oyo asaila ngo pe bato akosala lope ndenge wana to mona pasteur moko asala prière bazo bimisa grenouille na sexe d'une femme azo bimisa grenouille na ba image wana moito la tsocha na télévision grenouille na sexe d'une femme grenouille na ikoti ndenge nini ezaka ba bato ya ba mystique ndetango abimina yemba moko atikile pe semence wana grenouille wana botami na kati akona na kati. Vous voyez, ezali malédiction moko bino moko pozoluka. Quant à moi, soit boya kaka mobali wana ou continuer banzela wana ou au senga pardon. Siko pardon au senga. Est-ce que vous dévoiler na mobali wana ke ngai na salaki déjà oyo mais c'est Karim nazwa ki mais c'est Ibrahim nazwa ki. Oh, est-ce que vous tanga bango? Donc pour nanga kataka contrat ya koteka ici au vana na yo duka ou bien boya mobali wana et au connaît makamo na yo. Voilà, merci à Céline Massa, c'est ma dédicace na yo, numéro mtoninga zoyo. Merci, numéro à téléphone 00 243 89 74 80 143. Plus 243 89 74 80 143. Maman Inès Kambala, je te salue. Maman Kouloutou Vivine Sandala, Maman Kouloutou Christine Ndoulou, Maman Kouloutou Kami Balenaebi, Blaisette Kanga, Dodi Radi, Bijou Kazade, Maman Alice Yabanga Bisiko Zali, en tout cas Maman Tete Mwebele, Nakopia Bino Bambote Ebele, Nakobota Nate Didier Mutombo, Didier Ngoma Bisika Ozali, Nakopia Bino Bambote Ebele, quand Sona Lubi Mabe, Bolimbisi, ceux qui bomoni pe moi aussi remarque yali, bosali pe remarque et de la malam mingi. Oh, le chancelier pétrolier qui moi était Izanga, Nakobo Sanayote, Maman de Lille, vraiment Nzambe a pambola. Boza tellement ebele Chantal Kitou, moi na sisabino noso, ils étaient sur nazoba, bozo ya kaka na mutu, bozo ya kaka na mutu. Donc Maman Angèle Ngoyi na pesino Sisi Tunda. Aïe. Boza ebele noso. Bah, bisous, bye. Voilà, merci beaucoup Yassele Massasika Bamba. Ça n'est fini pour aujourd'hui, merci. Vous allez Kebele Bolanda qui biso à travers le monde dans les différentes chaînes biso. En tout cas, bon continuer à s'abonner massivement. Tous avons pour Nabino, tous avons toujours pour Nabino pour nous informer Bino. Donc c'est ça. Tout le bien qui Makambo Italie, maman Nabiso, on va aussi coucher, bah femme d'affaires, maman so commerçante, on va aussi coucher dans Indien à travers Mumbo on a bango à travers son Mabilo tellement mbongo ezaki ya kokate soki pe ça m'a déjà bongo par rapport à la vidéo eza oleka mais na suka en tout cas totikela bino vidéo oyo soki eza na qualité soki na régime ba permettre biso botala ndenge événement ngo elekaki beaucoup plus botala ngo na ba réseaux sociaux ndenge déjà boza kotala yango en tout cas boza ba détails nyonso parce que oza YouTube tokola kisango nyonso en général te po mais c'est YouTube ba kosepela na biso te botala ngo à travers ba page boyebi ba chaka ba vidéo ya bongo boza temps ya kotala yango en tout cas merci encore une fois. Bon, continuez à s'abonner, bon liker, bon partager dans les différentes chaînes. On est là pour Nabino. On a toujours pour Nabino. Merci à Bobby, merci à Irano Kala, merci à mon petit Patrick, voilà, qui remet les réalisateurs doyens. En tout cas, tous toujours ensemble. Merci à papa, à Missy, donc Maradona Missy, il y a maman Nanouche à Missy. En tout cas, salutations et comme Nabino, bon séjour Nabino. En tout cas, Nabino, tu côté mon prochain numéro sur Nzambalingi. Bye. Une bonne femme a ça contre Andy na mobile naie. Chérie oui ballon et foutité to koye salabo pour que mobile soit dans moké à renforcer. Mais au sentir que les mal il y a Mikolo Zali moi soit sala mosala contre Andy na lingo pesa na mobile sauter. Ba mère na biso ba ibaki ko protéger na mobile ko protéger na bana. Mais les lots bazo protéger bana te ba protéger mibalité et puis indien wana soko tali a mi protéger ta et puis ton bosso lango sans préservatif bazo c'est préserver te ba réalité ya ba voyage il y a ba ferme sous peut-être il sangana rappeler na makambo to monio balbana français une fois vu 100 fois faite omoni wazana liboso wana o balaxina liboso mona image azo kangelongi
mais azoyoka bien mazokanga elongi bosiko azokanga elongi eza mpona parce que caméra moto afilmaki yango abatamaki na likolo azofilme bango na couloir wana kala na lera kosala bolingo ezalaki elomo ya secret mais oyo bazosala yango sikoyo 1 2 3 sur 3 places indien wakangi oyo wakangi oyo nebi te c'est que so otali bien eza eloko basalaka yango depuis longtemps. Mais quelque part, on a des coutumes moussousou ya sélé, tu as des coutumes na biso doit africain, tu as bantou. Il y a des coutumes moussou bongo pesa abomination na ndako libala. Tant que moi ça libala OK bongo kozo coucher na mibali moussousou, ozo kota freinage, ozo kota malédiction na ndako na yo. C'est normal, c'est normal. Quelque part pe na ba voyage le lo ekomi ya bisika ebele et comme voyage pesa ba réalité na moi ya sélé. Non, c'est comme si ça bien, il faut pas continuer. Bien voilà. Attention. Bien monsieur Zali, bien il y a bateau, oui, c'est un bateau kaka bon, ça va. Ici mais sur ça bien pendant 12 l'équipe pendant l'équipe maman na bana. Ah, ou bien l'équipe tata na bana. Au moins continuer tina mukele.